Quand on m'appelle Belém, c'est tout ce qui est bon drapeau. Il m'a beaucoup tu premier avant la Kimia, on s'en rend dans beaucoup côté. Ok. Voilà. Et puis ils ont charge. Dans ces différencier les journalistes et nous sont congolais. Et puis que ba babima ba tchaba drapeau na kingo babima na simaranga. Ils appellent bien na boyi bangote, balanda idéologie nanga. Je suis congolais. Je suis congolais, j'aime mon pays, je suis patriote. Tant bandeko bako saka bako la kila mboko mabe et belé bako lobaki. Na botama congolais pour na nini nzamba sala erreur menga na mona. Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs, bienvenue dans votre magazine derrière mon caméra, la chaîne Mabino BTV3, émission Mabino et banda toujours au CPL Sabino pour toi nommer Mabino toujours artiste comme un péco solo là vie artiste comment azo vivre comment ça peut évoluer avantage là des avantages ni oyoye akokuta na kalango na nzela ya vie na epe na nzela ya mosala na e olelo toye bana bisika partout. Oh, je dis salut à mon boss Pierre Revis, là où vous êtes. Gros bisous sans oublier Alexis Chikamba, mon vieux Bissiko Zali, et M la japonaise. Moi si Yambinga, viens Salume Banda. Voilà, on appelle si Yoba Mbote Bissiko Zali, sans oublier mon colonel Carl Lewis Balobi, le général, mon général Kassongo Bissiko Zali, on appelle si vraiment Bambote Belé. Chers téléspectateurs, tous ceux qui évoluent dans invité Nabiso, lui qui s'appelle Jerry Cobertos, c'est Bilognon surtout au Bioma, pour communication, comme ça. Moi, je suis Jerry Bonny. Kimia, Nangolo Anzam. Santé, ma camion sauté Zabi. Non, santé, Zalango tranquille. Nous avons un drapeau, c'est que santé, Zalango Kimia, tous avons Musalo. Et comme ça, biso, batominer les Musalo et puis ça, biso, valeur, donc, tous travaillons. Je suis congolais. Je suis congolais, j'aime mon pays, je suis patriote. Tant bandeko bako saka bako la kila mboko mabe et belé bako lobaki. Na botama congolais pour na nini nzamba sala erreur menga na mona raki. Eza destin nzambe atinda ka mutu lem so ngati na Rwandais, Burundais mais ngati na congolais et puis ils ont charge. Na ces différencier les journalistes et nous sont congolais. Et puis que ba babima ba tchaba drapeau na kingo babima na simaranga. Ils appellent bien na boyi bangote balanda idéologie nanga quand on m'appelle Belém c'est tout ce qui est bon drapeau il m'a beaucoup tu premier avant la Kimia on s'en rend dans beaucoup côté. Ok. Voilà, je pense que l'émission derrière mon caméra et l'émission Oyo Toloba Kabo Solo. Émission Oyo Toloba vérité. Oui, vérité, surtout artiste. Il faut vraiment beau solo derrière mon caméra. Il faut vraiment beau solo. Naïbi qui va te belé baïbi parcours il y a Cobertorsman. Donc raison moi qui n'a résumé parce que ça derrière mon caméra pour te la vie de l'artiste. Et puis donc aussi moi qui ba étape sous temps durant l'angle de cette émission. Cobertorsman qui peut-être lecture 2-3 minutes Cobertos Sabandawa puis et puis voilà. Cobertos ça dit moi na maman naie moi na maman kapingana mbaya Oscar persona. Cobertos ça botami na libota ya bandeko ebele. Cobertos ça botami na famille moko famille Kamiende on a zopé ça mbote na Londres famille Kamiende Mobimba Doli Kamiende et en 1997 Nena s'est décidé qu'il n'a comme artiste et comédien tant on a eu problème j'étais joueur et les acquis joueurs vraiment même sous héros na comme qu'il n'a fait une carrière na ande mona ndeko na papi kader ils sont bana mbinze belé to beta pena balé parce que Thérèse acquis pembe na biso donc en 1997 n'a décidé na longo na balé parce que vrai dire ba te belé ba yeba na za pour ma carrière peut me déranger ranga na tika ki carrière à balé na yé na théâtre et premier groupe na ngai Gisha Muzulumbwa ko ya sala ba succès na mboko yo acteur président Moyombe Gauche donc ngana za parmi ba koko ya Moyombe Gauche ali boso le ba sala fierté à Moyombe Gauche donc ngana za parmi parce que na 1997 wana Gisha Muzulumbwa longwa ki groupe a sali groupe azaki parmi acteurs oyo ti lelo pe na saka fierté ya Moyombe Gauche et puis na saka fierté ya Gisha Muzulumbwa donc théâtre na saki na umela ki penate na se décider ki na Brazzaville OK donc on coûte à ce théâtre professionnel
navandi na famille présidentielle neveu à Sassou Jos Okeri Mamara avandi sabiso au côté groupe ba pension ndako ba loger là nazaki na ba personnel François Pingi là on a joué papa Mungala parmi ba terre ya moyembe gauche ya liboso ba lungwaka ba dina ba makila muto banda après V Chaba ko jouer qui après V na biso Massas ko jouer qui sengi na mboko c'est makila ba yeba raté malgré makila sala ki pena taille belete ba ngomba kontaka pulu donc bango ba yeko la sana sous théâtre makase et puis théâtre professionnel et il y a modéro Totokani aye na Brazzaville abino o tinga na Brazzaville ya na Kinshasa au sala théâtre yo biso tozo mono nango ba mayonnaise quand elongi a feti ba kanyina na loboko ba yenanga na 2001 entre 2000 et 2001 à Kinshasa, nous avons fait théâtre. On a évolué dans le groupe Modero Makasi. Les lois sont au Congo, c'est grâce à Modero, Mayonnaise, Fiston Zuki Baptiste, malgré R1, nous avons préféré théâtre. Nous avons conseillé Nabiso. Et puis quand on a fait, donc, tout le monde a joué bonbon. Et nous avons évolué. Nous avons joué pièce de Bosso, Tatou Mouchina. Et puis tant qu'on a joué Moulouba na mboka où on a jeté les scènes moi na muke ya tonalité baluba. OK. Donc bande ko nango ba ye moi sima ayebi. Wana ngade na 2002 na ole kana Tropicana. Donc na zaki na ba vie na mikolo na et puis groupe ya modèle ko sala neti na tolongwe na Gesho, to sala groupe na Gesho Ingange que j'ai sala pas ça et Simbagate na préféré to kabona dans l'amiable pour les lotos solane to zaboué et na 2008 je crois bien que nous avons groupe qui a géré comme Tox. On a préféré dans la Tilelo. En 2009-10, nous avons appelé Fiston Zuki Baptiste. À Benga, qui a travaillé dans la figure des stars. Nous avons la figure des stars à Fiston Zuki Baptiste. À la fierté, à la fière, parce qu'il a apporté quelque chose dans le format. Pendant Mikolo Délé, nous avons dit que nous avons Marie-Jeanne Bololé. Oyo baleka quand même liboso pe na TV liboso na biso menazaki chef na ye na groupe na moni bande ko belé pe na bazaki kuna ba baby donja avant comme moi na ya groupe na ngato zaki ne pas Baptiste donc après ko longa pas Baptiste na film balle de match ni na se décider ki na sala groupe nanga et ti lelo ndenge nazo évoluer dans le monde artistique. Voilà, Géry, vous avez combien de famille? La famille, elle perd sa beauté belle, elle perd mon polygame. La beauté de ma maman est belle, mais la famille, il n'y a pas de maman, tu as 7. Maman nani comment? Maman Kapinga Ololo. Ou ali kaka na émission tant balanga bakangisa na. Et wana. Vous avez combien de famille? Premier. Moi na liboso pe. Moi na liboso les bande. Sacrifice pe na famille Mbangai. Moi na liboso. Moi na liboso famille. Sans compter bande mususu baza kota papa moi to tanga bango ça. Voilà, basé belé vraiment. Belé. Bon ça ta ba 50 non, toi ba 50 ba compter biso bien to ça ba 13 entre 13 14. Ah, so vous avez 13 14 vous êtes belé té. Là servi la ville comme le roi avion. Tes maîtresses 14 c'est déjà belé. C'est déjà belé. OK, voilà, merci beaucoup. Gérard Bala. Gérard Balati. Oza na ngana latika. Na latika ka. C'est un hippopotame. Non, moni nga devoir ezalaka na yaka na baleki na ngami balé na internet. Na biloko papa kufa tike biso le pango te. Fo bino pe boko na internet et lelo na na fierté na balisi leki na ngamo ko 3e na biso Clarisse Plasma. Par Dodé Mavumisa moto na Nzambe depuis Hollande. Oya ki bali atiki mboka malina yeko balaye. Et leki na nga ateli ngani te na internet. Auti na mon ponoté, auti na maboko ya na lelo. Na bagina salon de fois balisa baleki na nga. Yami balé Darling Love oyo auti ko botela biso bébé ya sika. Oyo azapena molonga ni na yemari ba procédure eza déjà ya libala. Donc devoir na bagina sala yango na parce que na bagi il faut famille père na biso. Na la sabango ki na za ya liboso. Donc est-ce que so la sa famille père na biso que moi non eza. Te non eza ki ta na kotsa bango sika. Yebi que Christelle Bouanga ayebi petite sœur na nga ta na kotsa sika to za baluba. Moi leki na nga zo linga ki ne ba ifasika ki ne ba révérend Kim mais ne c'est que révérend Kim eza bien mais banano pratique ah. Te okoti bana kindumba boy na bana ba kosala kindumba mais lelo so tali bana na mi balé bango ba gérer famille nga ko na zonga moi sima muke. Lelo so likambe ko to ki na pas Darling Love.
yo soli kamiko to n'a pas Clarisse Plasma ba star na biso ya famille donc ya ngonde na baki ke na la ma père Alek na biso quoi Mike papa Alek na Mike Maloji na famille Maloji mon baza na foot ici ba tante na koko na biso quoi Maseni na la sama ke na memi bango na musala na memi bango na théâtre donc c'est un peu ça ko la ngopela commune na bandal ba sepela ba makasi to bina ka makasi bo bina makasi tara libala so muninga bali sepela etara esengo mi Jérôme Bota. Oui, na bota na za ba mi balé. Bon balé ba maman bana la tepa. Bon, eza bon, moninga na bota mi na papa moko za polygame na baka mo sali boso na bota na ne yene na osane vie na nga mo mama. Malheureusement, ayebi sika zali, yem tata na to parce que ti lelo ayeba ke jira na za mo malamu. Wana kutu ndazakani na zaka star ti. Moi na nga liboso Aïcha Bampele dia zo présenter na Brazzaville, azo sala bac. Donc déjà le 20 mai ça 20 ans. Ah ok. Donc Aïcha Bampele dit ami balé Gradimba ya. Il y a tout na comme le canal accès na télé. Moi pembe na zo publier na ba photo wana. Diogo nanga pembe wana Gradimba. Bazana Brazzaville pas maman. Non, moi quoi ça nanga ki kaka pa ba master ki kosaka. Mais moi quoi ça na Brazzaville, il y a tout koli kuna parce que na uta Brazzaville. To saka na bango kuna. Ayena ki dans Brazzaville na 2 ans. Maintenant ça 20 ans. Donc Brazzaville oizo wapi. Donc na linga le bout. Ko lisi moi na 20 ans. Parce que là pe na lingwele. Parce que na za simu c'est na za 8. Na lingwele. Oza lingwele. Moi na ngabo temi na 2000. Siko ngana na lingwele fona kutu na boti na retard. So na boti ko ba petit na so ba boti na ba 16 ans 17 ans. Mais c'est quand na ko ça. Voilà la moi na boko mi roi ba master. Gérer kolonga Brazzaville oye et pas modéro bo kabona modéro na ndinga mabe derrière. Non. Tukabana modé ya modé va ya bakanto balongwa ki basali groupe na bango ba yokana kate ngai na gesho to tika to bito ko lenda misisa papa mais ndenge ko koma to solo avec bien tena via suspendara biso na beta lisolo na TV a suspendanga na gesho na migra malunzi wazaki directeur technique azaki agent ya Tropicana agent ya Tropicana annoncé na Tropicana mais ngana zwa qui comme réalisateur na biso to longwa Nandenga mabete na vena so pour evaner to ole ka ku bagag na Tropicana à l'époque mais tozo boka vena biso bito ole ke la ke na nemba ngana vanda chambre moko 7 ans na mo de famille nyonso mo biba ba Binette ba Fiso ba Gracia famille mo bimba ba yebinga to na ko longa nandenga mabete e ko sala mabe ko za lipamboli te na so ba pesi bino suspension moi non so bo to so avec ces suspension c'est la fan bino bo fan d'être point ni bolo bon wana pe ki bo moi nezala ki pina bona ki nzunzu eleka ki pe biso pe to sala makam na biso pe star pour ça ouais la pe ki président ngapela ma président na ndenge na ngabo kena gesho yo kali pe su te na gesho mtazaki président moi j'étais vice-président maintenant gesho to kana ki te par rapport gesho ça ne bien moi leti ya Batista ya Nzuki to ka bwana po ya Nzuki te batu bazala ki pembeni na ye akoma ki mal entouré ndemo na gesho te manga na mona ke ba célébrer gesho président na makambo yonde yete on est ba wana masana na ba beto ka 24 olongwe mbamo na bi wana za masana ngai donc to ka bona na yete masana tikeli no plan mais pas comme les autres nazaka toujours na ye ensemble ceux qui filment ezali abengaka nga kuta uta lo ba dernièrement émission mauvais souvenir na vindenge na kabwana na ye donc ils ont mona ke to sara musala moko malamu to kabwana ka pe na malamu ya modepe na mabete. Voilà, chers téléspectateurs, nous sommes dans l'émission derrière mon caméra, la vie artistique. Il y a des artistes qui sont venus vivre. Ils ont raté tout. Oui, mais pour moi, il faut pas les balles. Il y a un bangaï na théâtre. N'a pas le bilan ma sola théâtre. Pas le bilan l'obéla sola théâtre. Kasi batu bali mam. Na photo. Comment les magas politique oh là là singa ki ngani o photo sont rappé armoko ba tout bazan besoin ba de oui artiste na biso uta wapi c'est ça musala nini pe akomi côté nini lelo za ko évoluer na Jerry Coberter ça fait déjà combien de temps pour émerger après Gesho d'ailleurs depuis 2010 2008 on a sali groupe malgré nazarane mutakana mukuse yo toyebi ki ex vrai au panza groupe pam te na panza groupe pam te so na moni bato bo ke na vision moko te ngana gérer na ça ba na chafa ngana za de gérer ngana wela des soucis na bino moi je suis le seul président na Congo a rendima risque internet et fongwa misika bato ba surtout que li YouTube na jina teki bana na bato bele ba no banga ba complexe na cha mwana wana
boye na boye mais ngai na zo ba na ngana na pesa taka na sala tour de rôle ya ba acteur principal na ba actrice principale donc na ebandi ko évoluer bandana mais na ko kata kata nga à l'époque na 2008 déjà na oleka na numérique il y a au fouti $100 te au kotisi lettre ba apprécier film lettre ya leloté wana à l'époque ezaki Ribé qui casse avec directeur programme et puis na vient na mona comme la fédération ya sport boya za kamande fu vient na la bon frère qui ba machine moi za directeur programme à l'époque là na fonga groupe na mboko ba président belé na ba benga mama président mais na kata ki po nini mbongo na nga somba pantalon mbongo na nga sala boy pour nga linga mona groupe acha mbongo tournage te parce que bino ba président bo comment bo sali groupe mais ba acteur bazo compte non ba $20 non na linga ka groupe biloko na te bo somba so ki fiche non banda to sala groupe oyo to sala groupe munene oyo sala nga siko makasi parce que je suis reconnaissant na groupe to salaka na serre na biso ya théâtre mususu o to salaka to zwaka initiative ngane na bi to bi moi na groupe pesa monga chaîne té moi na groupe apesa monga tournage té donc to tambola bongo jusque là to za bongo donc musala mutu faut yo kolisa na mutu musala ino ke ba ndo bongo pour so atie monga tournage au premier les rôles après 2008 kokata mais groupe fandi penza na groupe eko vanda pena makasi tango na sangani na ser na biso Karine Amado azaka na groupe na ye esika utaka na bisi yaka to sanga to sala force mais moi ba doute ezalaki na bisi te maintenant ça va ça ko évolue bien oui maintenant na zanga moko maintenant nazanga na tikala ngamoko na kata pe na stoppa pe ba répétition ndenge omoni ndo ya minga lelo na uti ko reprendre groupe o batu ba yebi groupe etumba parce que groupe etumba na poto batu ba yebi yango trop groupe etumba et changer ndenge ka fabuka za light music na la Villa Nova maintenant ser na biso moko o na bientôt bo ya mepe na émission asenga loboko alobi to sala dio o bande ko ba salaka Samantha Mushi o to évoluer na ena groupe Sublime. Donc Jerry Kobetox na Samantha Mushi na bandeko na bango ba kumba groupe Sublime o to ko évoluer to ko sala ba film ya dégâts o ezala mutu na nga o na salade Jerry o monate de temps à temps ozo sanga na bandeko no bozo kamwa na bandeko bozo kamwa lelo so pesi si lo boko na Samantha est-ce que tu penses que Sublime ko évoluer lisusu Samantha to ba ine kala premier film na internet petit à quartier Samantha joua non et ça problème té nazo comme ça premier film na internet Samantha a joué petit à quartier deuxième film malgré Yamado arata arata film Yamado arata comme ça na moi problème ya famille donc Samantha yebinga benga pe na yebi omoni na commande batu bi balé simbaraté et zaka au moins quand ne bandi bonde bonde ko simbate ko OK Samantha sauter na théâtre combo j'ai pas ça combo force on est au sala bien nga sala nga bien makabu ya velo kuli na venga alpha omoni bakabwani kaka tango mutu moninga moko akufi mais c'est comme si biso ba jeune to ko koma na de yanga ya biso pena ko pesa ya biso ko pesa biso na chance wa na ndeko na parce qu'on sait que l'union fait la force c'est comme si l'union fait la force il y a biso la génération ya biso ko on a raison ba jeune aussi mbaka pena te pena ebi pe série moko vena biso Willy Mambu na papa tsaka le simbaraté mais ngai quand même bo pesa temps et simba parce que le théâtre ça théâtre bon ça théâtre to nyoko bana ngoti Samantha d'ailleurs semaine to kundaka ya dadi Samantha banda ba gag ya internet ya yi comprendre na kata groupe voilà merci beaucoup mon vieux Carl Lewis ici vous mon colonel mon soldat nana avec Carl Lewis na ko boke trop wa vieux là wa mutu na biso ya dream team hein ya dream team ya dream team ya nem penati kala moi solo ya Kester voilà ye pena ça na ba répétition ba nini ça na ba musa keba wa moi combo etikalaka voilà Jerry to aux maintenant si qu'on a question na biso derrière mon caméra est-ce que vrai que Jerry aura rotambola yemote pour asala groupe na yemo c'est faux est-ce vrai que Jerry mutaboya moi signé to yo moi si mutaboya ka ma question est moi signé réponds oui ou non non répondre oui non na moi signé maman ya bana la yo bangi ni na kasi la tangelo basima poto maman bana ba mi balé
Oh, on est à Liboso. O tu peux moi ça poto kapouane. Ah. O tu peux moi ça poto poane. Mais bah chérie va dans la poto. Ah. Moi bi ba sert à qui va se plaindre binotaire. Nandé. Elle va sert mususu so total pe na boyele ti ba Gloria Catalia. Au moins que grâce à beta de tourne non. Ah mais oui, au point nité. Bon bah on va excusez biso va sert dans sa poto. Biso pe va faire qu'il peut. Bah c'est à qui bon va monter internet. Vraiment les gars sera là dans ma ligne. La question tu nous as vrai. Les avrais. Voilà, chers téléspectateurs, dernièrement caméra et Zabongo. Jerry, quels sont les avantages au Koutal Nango? La théâtre. C'est tout le monde qui a théâtre salinga pour les comédiens news. D'abord, on a théâtre Moutamaboki Kaka. Moussa Nazara Nangozaka Bali. Donc, on a un problème na Bali, na Kata, on a Tikali zéro. Théâtre comme ça, garnisseur. Je suis maître garnisseur dans la fauteuil bien ma casse. Pour théâtre, on a école Sangango Makila. Azana Mbidza na Koufiti. Azaki acteur à de gauche. Je suis peintre. Et puis peinture on a pas qu'on a été na fabrique à peinture na sombi kali sulou makol titane na sangi sango comme peinture théâtre on a François Pignou na mutaye ko li sanga na ba Saint-Théo théâtre le na za monteur et ba image na za caméraman et je suis chroniqueur dans la théâtre avantage et PC. Quels sont des avantages au Yokuten Nango durant l'homme Yamusala Nango des avantages au Yokuten Nango Namusala Bando Bandi théâtre en 1997. Ah bah des avantages c'est belé hein. J'ai belé peno lesquels si tout nga pena donc soldat pena donc guerre à 40 nga maman nga tali sanga bi tala ba atangi na pena ko tala internet théâtre akufa pauvre yo que ça théâtre que c'est là mais les lois comment ça ayo ka téléphone ça ka papa na yoki so batini 50 25 yanga et ce moni théâtre banda ko finga mais na mona passe pena mona pena passe na théâtre mais ba iloko soanga makasi na sali préparation ya spectacle mo na Brazzaville pendant 2 semaines on répète au Kondi. Comment que jouer dans l'église lokola ah na bossa comment église ango. Église moi munene neza na Brazzaville. Nzambe malamu spectacle munene na joie na baba mongita. Vena na baba mongita na mona ki abuta ko ya awana kin akazana na Londres wazali pangade dans Gadios na joie na papa tatu pajero personnel. Venanga ya muluba non je muluba pas sans souci. Mais tu sais ça spectacle ba pesa nga 25 francs CFA. Oh les lots sont au tiango. Tena boza bi ba somela ngo mai na nguba. 25 francs CFA. Na lela mais ba 500 francs. ba soufflanga baloba ba kolisa yo. Mais na mona ki ezaki pena mauvais souvenir pour na pesa ka les meilleurs makasi na répéter ka makasi na bomaka ndoto makasi na boyaka même ba misala mususu bazolinga banga taka boise za mboka bana na bana mais na okiba ba misala mususu ko cha peinture maintenant que ça spectacle pour nous préparer spectacle donc et là voilà ti lelo bon et les kanango mais et soanga makasi yango pe ni mtekodisa ngai à part na monde théâtral ba mauvais souvenir nini oyo kutana mo survie na yo privé. Mauvais souvenir ezaka ki bato nga na bimisa balinga opesa nga kozongisela nga bolamu na sala te pona bango omoni nga na osala théâtre na jouer na mutu maotanga kombo na nga te na 2002 na jouer film à Chris Production ba Junior Lusaulu ba principal na Mark Peace autre na benga ma passe ba principal mais nga na yeba bisinga babi o jouer tatuka lombo aboyi ko jouer caché jachère yo jouer muluba wana mais est-ce que ko pesa le meilleur na pesa le meilleur nanga mais donc c'est leur retour ba retour nango c'est comme mauvais souvenir des années banonga na bimisa moi je pèse mes mots parmi les jeunes présidents au bafuni bani belé mais bana na baza reconnaissant et belé baza reconnaissant c'est vraiment boya même ba c'est bon que Jérémy tabimisa pourquoi au moins ce que bande ko na travailler na bango c'est que na monti na ndenge la bango bana ko peser le roi président ce qui na bana ko peser le roi président mais tant on to bimisi yo OK faut considérer vous comprenez au moins lelo na pesa exemple monga lo bana idole nga c'est Weranson parce que a fulaka nga pela bagage na kota tete fona fula vous comprenez nga na zo makasi ya ofula batu tant na mona mutaleki na TV bingam na pesa Joël Massirika répétition de ton format Joël Massirika mais or que nga na dit vérité ya batu ba pesa Joël Massirika formation j'étais le premier
Joël Massiri kana mokengeli ogangele bwa bandiolela mais bato balika la TV babi bango ndo bapesa et on a bisa bango ki na bimisa mutu moko obokoka moye. Voilà, chers téléspectateurs, là c'était les premières parties de Jerry Converter, c'est tant que comédien. De où tu maintenant de comédien à chroniqueur. Tu m'as tout dit que film était œuvre na ngana nga olobela. Non, non comment wana. Faut ba film na ngelo ba pour le pe na fina comment olobela ba film na. Comment olobela ba film on sait combien de films ba œuvre. Ebele nga botami avant SPLisa. Nga la chaîne na tira reconnaissant mutu na kuta na internet o ba ta poto ba bisanga Jerry. Nicolas sa biloko na poto e kangi c'est papier cadet. Wana ba te belé ba bi YouTube te ba to na YouTube na ninyo. OK. Vous comprenez? Nga na sala ba film lokola Yamado. Na boki la ba on internet gratuit. Na sala ba film lokola Petit à quartier. Voilà so œuvre là. Ba œuvre na Petit à quartier. Masa nga chez Gasala asala Yamado nga pe na sala Yamado mais botal et tout en botal sikoyo. Beaucoup na internet botal. Na yako sala ba Petite à sa matrice. Petite à sa matrice. Na ça so film mon atanga kangote. Et quand t'as pas Vincent, mais on a regretté quand on a sans reconnaissance la petite à selfie. C'est bon, la petite à selfie oui, mais est-ce qui filme à Vincent tu vois? Film nanga, idée nanga. Mais dans le but, moi na mai produire biso to changu. Et puis ni mai pour que gérer ça scénariste. Nga na koli pe na modèle wa lambanga. Valère moi na moko l'équipe Valère ba nebele nga na lamba na scénario. Donc la petite à selfie quand t'as boké na chaîne bo beta la petite à selfie bo mona. Mais quand ça la film oh lelo ti lelo ba tu ba pirata ngona ba CD na omona ngona nzela boye bolingo ba pombe si la rati. Oyo ndeko na biso pomba a joie. Comment ça fait-il que ba film na yo les autres ala pas battre les autres ça succès mais battre ba reconnaître pas batu nini des pomba des Vincent des films à pomba. Te pomba non pomba za ndeko na frère na ngai pomba za kana mutayamba ngai ya na ngai Jerry Cobetox. Pomba saka bien nga Jerry Cobetox pomba saka nga benalbika ke banoyo ba wanga naka let's baby donja c'est moi auto bien nga Jerry bébé uta pa na yo c'est bien eza bien quand vous bozo boyo le kine mission pena conscience no o ba pena ke teza yete ya on a baki 2020 on a mona ka le bon na TV na lakeli mabe ala kaya mabe muto akotuka kombo tata oui na tanga kombo modéro totokani patron ya scénario ya mbokolo ya modé patanga kombo ya Masebe abimisa ye voilà naza via Masebe so yozo banga ko ba ke Jerry Cobetox afulanga poani bato ba reconnaissance eza mabe makasi na ba kana ngate même ba président belé ba président belé ti Herman Kasongo na mona rapena ke parmi sous ba jeune ba fuli bana na poto Herman Kasongo oui là c'est il y a pas mal on pas to bi fait là to bi ba bintu to bi masa na matimi kilo to bi bango bongo bien to lingi ne ba ingrate soko c'est ingrat kutu ngamo na président na fula yo na lekelo na biso penga za ingrat et puis na otanga komono. Voilà, Jerry au théâtre moko journaliste. Pourquoi se transforme ou se transmettrait bongo na kokoma kolongwa transformation ne excusez-moi transformation ne de causa théâtre kokoma journaliste en tout cas wana pena kokoma journaliste zaki nga pena compte chroniqueur te journalisme parce que nazaki tant na moi mkina ndota ba journal trop et ça la vie moi ça na RTNC andota maneta vie claire à moi le fort façon de parler l'expression corporelle ne ndosa nga bien nga fona ko maka journaliste et puis ya mibale qui bambishi toi donc nga pena do na ko noter makasi mais est-ce que mutaye ko panzanga mutu vezakari ton aimon a vezakari na bi non nga fona koma ata journaliste était mes chroniqueurs voilà alanda ba formation mais à part ba formation eza na batu ba idanga tile non atanga ba kombo na bango mutu loko la Frank Stemai na déranger makasi pour na sala annonce o ba bengi chapeau na ba des annonces wana mutu loko na ndidi mambuku azana mboka o nga reconnaissant na déranger makasi et tu ko sukisa na mutu ba na nga vas-y mon fils ata bato baboyaka na benge père nga na bengaki père Matika Songo elonga ba bébé vous comprenez parce que nga na moni nga avantage na nga kuta moi mobala sa succès na internet voilà mabe na bandeko na so ya kuta bana basi ba sa succès ya moni le presse débat
na kuta matika so bakabile mutuka mba pese marque les quota na munga pale $1000 ko kindi parce que elonga babiba kanga e mukili vous comprenez donc nazo ba conseil matika so première émission na ngote parmi ba première émission na ngefulanga matanga yokozuna matia simbanga boye on a bafouillé à qui mais bah non c'est ma matika son bah aussi mêlé ba téléphone ça va histoire to beta ça histoire to beta voilà siko voilà ce que Gérard hier matika son asimbi Géry bo lobi mais kimba boya ngona so ba boy munga so ba reconnaissance matika son auta télévision et king auta télévision machin local la vie global télévision ayer interpo ba te bele ba kanzaka to uta letinga numérique télévision na 2004 na ça des tests kuno maso na mona ganga bango ndenga yo ça test na numérique na mona mais là comment nous sommes de la télé le journaliste internet journaliste non informé José Christian, nous tous on fait que la communication. Oui. Donc Moussalo vraiment donc on a y a peine na kuta ba ene lokola wana et puis ba pesanga makambu matika so ngoti ka ngati yango pena Géry ya mangai ta ba otala nga ba otala peyo. Voilà. Mais lelo ba leka lelo abandi chronique lelo lipongo la dit lipongo ba ngutu ba yebi ete mais peka novela so wa. Bon ça la bongo. Voilà, au sala que journalisme par passion ou bien par courant on va quoi apprécier. Non, par passion pena. Voilà. On a pena na baki pena, le quoi na théâtre ba bisaka biso quand test musala ne ko koma professionnel yo soko considérer. Donc on a considéré musala onde koma ki vraiment mais ko bossa na te à part bande ko musu ba yedenga ngena yo kota ce qu'on a comme chroniqueur politique. Na mo ba ko ba Steve Kambanga ba coachinga ba kulutu nanga ba Daniel Safu ba coachinga ba kulutu nanga ba Mike Mukebai na venanga Eliezer Tambou donc ba yepena ba yisinga petit bakenda nango c'est ça. OK, voilà, merci beaucoup, ça c'était la face A. Géry, ba souvenir nini ou bien ba souvenir nini ya kitoko o écouter nango na monde journalistique. Eh belé souvenir ze belé moni lelo ezala bandeko mususu bazali banda baozanga esika olala mengaka chronique o efetelanga mwa bikok nanga o esika naza eza pe motu ya mobo pe na mwana kozanga ngo mais chronique ezangisanga te mama ngai tana bibengi sacrifice à famille nanga nanda on a biso ngam na tanga classe minute nanda on a biso et bisa mama na biso baleki nanga bakota balabala te baza bakuluna te bon à l'époque pe kuluna ezarate mais tu peux imaginer nazwa bassin à gâteau na kenda oteka na libongo baramo chaque jour papa na biso a eu problème dans le colo à côté hôpital maman est mon 9 mois deuxième piège j'ai bêté là na baleki na ngama c'est quoi na ndako a on a banda na veni Gombe donc déjà na 91 tout ça qui derrière na banda donc nazara ba mauvais souvenir moko na vie nanga donc oyo elekelanga mes chroniques et ya kosalanga sengo et puis ça nga place quand na ba ki papa na biso pour fatika le pangoute mais lelo na va ni sa maman na ngesika naza na va ni sa famille nanga chronique on a monaka fallait ka kezala et puis nga ba bata poto balongolanga na kato na Louvre bakomisanga pina bandeko na bango pongana na ba famille na auto tangelo ba na Londres naza pe na ba oncle na nga nyoso babutemi na mama na bazana Luanda moko auto kufa kutu personnel taboura relique tous les comédiens tayamba bango na Brazza na Angola mais ba abandonna biso mais lelo Gérard Bima muto très na chronique théâtre écouté chronique donc chronique et ça peut avoir bon souvenir mon salinga lilo na kutana na bateau na kutana na bangote na chronique na kozo code moko boye na zo Géry kota oui na sepela ka vivacité na kota que les cas aux $300 donc chronique et ça. Voilà. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Lelo Géry tant au monde a obi bon note kama pa na libongo ko tambola ka côté kama basanga. Tout lelo tant au monde a bana on so ko tambola ba ote kama mai bana vernis. Tant au tambola na nzela vraiment deux fois. Est-ce que au télémarata quelques secondes tout la tolo ba anga Géry bano un jour ko malwa ngape ba sama mloko anga. J'ai des larmes aux yeux vraiment. Donc, on a 50 ans, on a mbongo. On a souhaité encadrer les jeunes. On a ONG, on a encadré les jeunes parce que on a passe, on a passe. Le papa, mon fonctionnaire,
Mobutu alobi boluka mokonzi na bino afota bino papa nanga chef d'établissement mais azora même pas $500 donc nga nayebi ndenge balambaka fufu na bakoni nayebi nde baliaka paipai etela te oliango nayebi pasi wana donc ntango natalaka baleti bana mike baoteka bamai baminaire aotambwisa moto aza receveur ça fait mal au cœur nyonso wana tozongisaka na nini na pays na biso pays na biso vraiment il faut tosala effort mais moi géri nabaka na nzambe apesanga quelque chose na okamona na bana wana nazaka il y a des fois so na oleka na nzela na moni mwana mwa azoteka biloko ndenge papa nanga azaki so amoni mama mobuto aza mokolo omona osomba pondo wana nyonso bolamba na ndako po amoni mama na limbi donc nga mpe nakokaka motema te namonaka nasombaka biloko oyo mwana azonga ndako manque de moyen bon nzamba toyebi ke nzamba osala na moki oyo tozwaka déjà oyo ça va tout d'abord il faut dans l'école de formation et montage caméra déjà ça parce qu'il faut tika bilemo donc on encadrer les jeunes donc ça il y a bon vraiment ils a passé vraiment donc et ça la passe. Ok, voilà, chers téléspectateurs, on est arrivé vraiment à la fin de cette émission. On chute déjà. La réalisateur nous signale déjà qu'on est arrivé presque à la fin de cette émission. Tout cas, dans 2-3 minutes. Je ris au petit avantage sur le plan journalistique. Bon, des avantages, là, mauvais souvenir au coup nango durant Moussa Nayo. Peut-être vous avez pu nous inviter Moro Boma. Avec ce côté, peut-être un combo. Oui, surtout invité. Na peste ça bango. To collaborer na bango. Batika biloko na basara ba nyoko la biso makasi. Plateau na bandi chroniquistika ba obligé na chaîne na travailler na ça na 5 mois. Il y a stage. Mutonga ibanga te donc abinanga mukile ebioté ça la théâtre à l'époque na jouera film moko boîte noire na ba Duche Kapanga na ba Yosili Pechanga malgré ba tu ba non reconnaître nga moi muke mais abiba ebioté donc nation a souffrant na comme poussière il faut ça la 3 émissions 4 émissions la journée donc ba mauvais souvenir ezali invité bengi boke pena lié wana téléphone ekangami aye pété à s'excuser te un mauvais souvenir ezali au salé lipe mutu na site a photo les 30 a memi oti les 15 okuna ne pas pas fouti a fouti au pété atika pe na banyongo na yo vous comprenez magenga azaka trop brutal parce que nga azaka trop sensible na kokamaka mbwana te OK no kana ndenge mo boti ofuta mbongo nanga donc ba mauvais souvenir pene ezali belé mais tout ça na biso to pour notre salle ba relation ni nyozala ngo na bani akomele na sola bango nyonso bien nga pena na lingwele na théâtre comme deux soit le bic et ayebi gérité c'est que ça encore mutema mabe sauf ka baleki na biso ba binisi kala biso amonanga na luboté to amonanga na etaloté akol ba ta yebi ninga te asana na réseau mais ba comédie nyonso etangami comédie tout parce que nga mona na koma film dernier film na auto koma avec Massassa joué Fiston Nzuki Baptiste a joué donc la comédie dans une relation mais sauf la linga ne muto tonganga so tongi nga toza comédie za ndiko nanga au démarrer na tena au démarrer ote na komisa mbwa za maneve waze kwa loba so mbwa no asuyo komisa mbwa za mais na sana ba relation bien na ba comédie tout pour la linga na yambaka bango na émission na bengisa bango na film donc na zifona za ka bien na bango. Voilà, merci chers téléspectateurs, on arrive vraiment presque à la fin de cette émission. Chérie Robertas, je ne sais pas si tu as un message européen à ma fanatique, nous partout dans le monde, c'est un message par rapport à ça. Un message, les amis, vous continuer à soutenir. Batebele batenanga rigueur, chérie, ozaka boye poani, garçon na li tutu wana elogi mabe, ozaka boye poani. Yango na ebisaka bino ki. Bano bane ko finga batutina ba sexe ba mama bango na télévision. Le mo bengi ekende western soit $300 tu as bien parlé. Parce que tant comme tout à gérer ça la ronda que gérer comme satana. Monique to timbela ki to comprendre que bino ndé mutu bozo pesa biso mutu makasi to sala ka bongo. Mais gérer ça vous ça n'est bien. Bande ko botenanga rigueur bobi gérer ça trop brutal. J'espère que vous avez au fur et à mesure tous au cola, tous ça les au cola. Écoute, nous avons dit que la minute était dans la présentation, nous avons dit analyste, nous avons dit tout ça l'analyse et si lito na monter, na filmer. Parce que moi chronique opé, nous avons dit que nous cola,
natikela pe baninga mosusu oyo obenganga o yaya mokolo aleki bayaya nyonso tu donc message nakopesa yango wana donc bokontinue kolinganga na théâtre bientôt naosala bino bafilme oyo bolinganga bato ebele balobelinga géro komi trop chronique osalesali au théâtre nazongeli bafilme okontinue parce que tour oyo nakota bafilme na bachaîne oyo bapesanga mbongo osombi filme nakoti elo mais na bachaîne oyo ya biso moko oyo bozosabone wana déjà nakoti bafilme na bachaîne na ngai moko parce que bokomisinga déjà patron donc to bokolanda na bachaîne mosusu oyo bakosomba c'est un peu ça. Voilà, chers téléspectateurs, on est arrivé vraiment presque à la fin de cette émission. Derrière mon caméra, émission Oyo Eza toujours tout le Bosolo, c'est Bosolo, tout se sentir vraiment à l'aise et puis artiste aloba. Kati Oyo yaye, lo lengi Oyo aviva, banda bota mati a komi na musane a komi lelo. Vraiment, et ça lui qui toko bandi émission abiso Oyo toko banda koya milabino, artiste beaucoup ça l'a vraiment de citer. Derrière mon caméra, on dit que la vérité sur la vie de l'artiste. Voilà, on est arrivé à la fin de cette émission. Mon boss Pierre Elvis, là où vous êtes, un grand bisou à vous et un grand bisou aussi à Pierre Elvis, Nabandeli, Pierre Elvis, à boss Nangata, na voix qui est 10 fois. Boss Nangata, Pierre Elvis. Mais si on appelle ça vraiment un gros bisou, on appelle ça sous Alexis Chikamba, gros bisou na yo, MM la japonaise, gros bisou le sous Bissi Kozali, mon prophète Gary Kenge, na pesio bambo te Bissi Kozali. Merci beaucoup. Elonga Nankolo, libre, vive Elonga. Elonga ou rien. Merci beaucoup Nzambe pour abattre la Kijeri. Nabi que Eza Mbala Soukate, c'était plaisir ya Oyambayo. On a planté la busso derrière mon caméra. Vraiment, ça c'est l'émission derrière mon caméra. Et ça là bon aussi tu sens pleurer parce qu'ils ont vu les caninango. Il faut t'exprimer devant la caméra. Merci beaucoup vraiment Nabi que Zambala Simapé. Donc écoute analyse sous pour nato ça la sous analyse de Mozoloba. Voilà, on se retrouve la semaine prochaine. Bye.